Soki oza na typhoïde na malili oyo okokoka te. Koli koli it koli. Soki oza na malaria, soki oza na typhoïde na malili oyo okokoka te. Eh, eh. Bato bakomprenaki te naya na nga nasisa na nga bahiver Mais oyo na baparis, nasisa bahiver na mais oyo nazomona ya deux fois te. Bato nde bakomprendre nga te, badiabulu. Ouais, salut, salut les mélomanes. Les fans de Werrason partout boza. Bo comprendre ka eloko moko. Bato nde ba comprendre yango très mal. Ekyozo yo yo. Palais Boutou. Ouais, fini nga na pemaka. This is my residence. Yes. Kakoli ya machine wana telemi. Tala veni mobimba biso moko to ya libanda. Deux fois te. Somo, somo, somo kosakana te. Ouais. Ouais, on a salué le boss Ibra. Boss Ibra, place aux Anakin. Ouais, na pesi bambota trop na musika. Tiba, tiba, tarmac et bende. Ouais, Omba Lumumba na kanti su tango boyaki séjour na Kin na compte ya Didier Mudimbu. Ouais, bino tout, Thierry Kafuba, Igelu Velela. Ndenge boyaki na palin, nasepelaki trop. Omba Lumumba, Pires. Voilà, la tour na wana bela na pesi pe mbote na peti na Milko Sarkozy. Eder Mbemba, Eder Bemba nde boza bino tout wana na kata bela, sans oublier mon grand frère Rochani wa Mirando. Cette façade bosanité. Mathis Kimbambi, ça fait très longtemps. Mboka, la reine Mandibule. Batutu na kata bela. À toi grand plaisir na yeka ko passer moi séjour na États-Unis avec maman Dimi. Voilà, c'est ça quoi. En fait, il y a qui sont moko ko moni ngai bino boyebi aneni biso to ba mikili. Mais écoute ba hiver ba jaro na kutana ngo te, s'il faut dire la vérité. Les ndenge wana, voilà, oza Chicago donc kutu deux fois te donc maman na hiver donc neige mona kutu mona te. Songa na mona ko ba blague ekuti nga sikoyo na kati ya Chicago, c'est ça qu'on a na beta na bi 10 hiver donc na kati no boyebi kaka. Mais en tout cas na saluer tout le monde, ba tout le soutien na biso na Kin, sans oublier maître Ekapulusi, le vainqueur de tous les dangers. Le vainqueur de tous les dangers, maître Eka Ikpulusi. Na kati ya Idiofa ezalaki deux fois te. Ezalaki bien wana mpona kosepesa bampangi ya Idiofa, bobika bana Kin. Moto na moto aza na province na ye mpe akenda kosepesa bandeko na ye ntango mwa vacances. Maître Ikpulusi asengaki na beta mwa tour na mboka na ye na Idiofa po nde eza boye nga na postule na Bulungu. Na postule na Bulungu. Bana Bulungu boyebaka tour oyo. Ya likambo ya koloba te, likambo ya loso na madesu te. Hein? Ya likambo moto oyo alingaka bino mpe aza na besoin na bino. Voilà, nandimi te ke nga lelo so naki na ba Bulungu wana, naza na besoin bapesa ngai ebele mpo nasala nango nini, non. Oyo tosi osali na vie Nzambe ye moko ayebi inshallah. Mais tokoyaka na motu te mpo totika bato mosusu basouffra, bamonaka mpasi ndenge wana. Hein? Bamonaka mpasi na mpasi. Eza bien te, faut koassister bango na baki tour oyo na kata Bulungu. Wa. Bana Kikwiti, merci nde boya mbenga. Bana ba Congo, Congo central, mbote place bozali. Désolé quand na bana est Goma to tomona susu makambo toleka dernièrement awa na bisali nga pasi na motema na bino. Ezaka nini au fait? Biso ezaka nini? Nini yango toyebi te biso vraiment na est kaka aïe aïe aïe. Nzambe tala na likambo oyo. Nzambe tala pardon na yebi na fukama na neige nini. Pona musika beko bo ça fait très mal. Pasi makasi. Mais na yebi kotika biso tokosunga biso ba diaspora obosa na kata poto surtout na États-Unis. En tout cas merci beaucoup hein, na intervention na bino na kolela na bino pona mboka. Oyi bato mosusu ya mona ba diaspora on dirait baza bata maboma. Non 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 non, ba bata maboma te. Ba diaspora mingi baza na bango, ah, baza na tout, baza na avantage nyonso. Oyo tout bapesa na mokili, bazwaka yango na États-Unis, na Amérique, na États-Unis, na Europe, partout na Asie. Mais bazomona ke mboka na bango bawuta Congo eza na nyonso tout sauf rien, mais bato bazo souffrir. Or ba possibilité makambo ebele ezali oyo ekosala de façon ke mboka na bango ebonga. Bazomona changement eza te, yango balelaka chaque fois. Mais botika pe kolela, bo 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 abandonner yango te parce que boza trop combattu. Non, bo continuer toujours. Bo continuer toujours kolela mpona mboka. Hein? Bosala de façon ke mboka oyo ya bino faut changement ezala. Voilà, c'est ça quoi. En tout cas, côté Ndoule, bino moko boyebi, Nadine Boutou Mosi, vieux, namoni parfait, Ikela, voilà. Sans oublier na PCP mambote ya trop, na bana Panama, ndi boyebi ka nde bolingaka biso, partout bozali, naza awa, ta na kozonga kin, na kosala mwa 2 5 jours moko rapidement na France. Tokutana mpe tosola na bino, bino boyebi kaka ndenge ezalaka parce que chaque fois nayaka nanu Paris, mais lelo na États-Unis, après nakokita wana nakobeta mwa crochet na Paris, mais ba 2 3 4 5 jours. Ah, wana napesi nga mbote na bozomona ali tala buto motuka na wana ali membre ya FBI. FBI oyo ba FBI bango wana bazalaka awa na nsima na nga. Bozomona awa, c'est-à-dire ba caméra mosusu nga namona te na vie, ba drone ya ba hirondelle. Est-ce que so mona drone ya hirondelle? Des fois te Amérique ezaka grande puissance. Ya grande puissance eza des fois te, donc c'est ça quoi. En tout cas côté boulot, côté mouvement, président Dom na Lille, place aux Ali, le grand défenseur ye wana azali, Odile Manzaka, CPI. Wa, wana CPI. Mère alobi pembe na nini nayebi te eza hiver, hein? Nka hiver ata otie okozwa kaka. Wa, Odile CPI, Sankara de Kuta wewa. Nayebi kozolanda nga. Place osali kuna nayebi ke toujours ça faisait bien. Ah, défense toujours ya mouvement ezala bien. Alors ndenge eza wana bakolo mouvement côté ba préparation ya mouvement na bino omoni ndenge eza boye. Nataleka ke 2023 tobete eloko mwa makasi. Fallait kotika nanu mokili esala bato tu basala na bango. Bato bayoka pe bango eza mabeti ya musique ya mboka. Po nga nayaka na nga te mpona concurrence, nasala concurrence ya ba collègue mosusu te. Nga binemi na nga eza d'étranger oyo babundisaka musique ya mboka. Voilà, oyo bayaka mpona ko combattre musique ya mboka évoluer bien te. Nga nde nazalaka na bango collé serré quoi. Ndenge sikoyo nazo préparer ndenge boule na nga ezali ya 2023 tobwaka eloko moko sur le marché. Ah, Dede Panzu wana peso mbote na musika. Sikoyo na ko bule nini? Yo na ye na kakoli ya machine ya za wana. C'est bon yaka. Poto ya tozwa ba sample, ba sample oyo ya caisse claire. Parce que ba membrane ekomi triple membrane na ba sample musu numérique ekoti mikolo ba membrane. Yango nayaki na kakoli oyo po tosomba ba membrane wana ba triple membrane. Ba sample po live oyo tokobeta. Soki live oyo mono ndiye programmation mais eza live. Donc caisse claire fait vanda marque pena ya ba Koffi ina marque ba kipisa. Voilà yango nde tokosala tour yango nayaki bana ki monde entier na kobetaka DJ. titres mpo akende mosika te. Mais son nakopesa bino wana, nani boyoka son wana te. Yango yango tobengi yango moro te. Moro te, c'est-à-dire nabaki protéger base, toprotégeaki base. Le toprotéger base, base azalaki protéger, soki tobimisi baéclaireur na barrière mpo oyo akoya na contre tout azwi moro te. Mouvement mabe isotogan bon, c'est-à-dire soki ozwi moro te, okotelema te, mokongo donc courbe, kao debout, c'est-à-dire nous lokoya kodéranger ekutana moro te. Yango nde bula moro te. Ezali bagrand sportif, bayebi moro te, bayebi mouvement wana, bayebi yango très bien. Eza na 10 titres, naboyi kodévoiler ya tour. Eza ndeni nasisi mpena plan, nasali baclip to esili, naye kaka mwa ese ya koyemba lobi nango pas tolargi. En tout cas, tour nazoboka yango, nazongeli cantos, napesa yango cantos mpo nga mo nazalaka moi-même le producteur, nasalaka distribution na bamaison production, badistribution numérique. Voilà, so napesi yo, okotia na baplateforme na yo, oteki, oteki, c'est tout. Nga mo naza na copyright, copyright eza ya ngai. Apres napesi yo distribution, osalaka barépartition des frais, ocomprendre. C'est comme ça nga nakoma kovivre na badistribution, na bavente numérique, bavente moko ya baplateforme. Comme ekoma lelo monde changeant, bavente physique ezalaka susu te. Il faut kota po comprendre jeu wana. Baaméricain bayebaka yango, basala yango banda kala, toyebaka te. Nga mpe nakóma na système wana, donc nakopesa produit na ngai, tekelanga produit, otekelinga produit, nakorécupérer yango mpe. Voilà, nakosele jamais produit na maison ya production, napesi mpe Universal produit. Non, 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 nyonso nakopesa, asala distribution, so eza produit na nga, nakorécupérer yango mpe. C'est comme ça tokomi kokomi kokende mikolo. Neti mwana na ngai Gladi aza na maison na production. Gladi asalaka vente, aza na plateforme na ye ya distribution, atekaka mpe baCD na ye. Nakotia mpe na plateforme ya Gladi Ngiama, atekeli biso mpe kuna, tozwi mpe la. Nayebi ke lelo bato bazosala baémission ya baréseau sociaux, baokanela rebele mpo bacomprendre bavente oyo ya numérique oyo eza lelo. Alors soki mpe ocomprendre yango bien, okomona comment okorentabiliser ça, comment okokanela rebele. Voilà, c'est ça ndenge place. En tout cas, encore une fois, merci beaucoup. Naza awa na kati États-Unis d'Amérique, omoni kaka. Donc toza avec ya machine kakoli avandi wana. Voilà, ya it cold, it very cold, but it very cold, it very cold, it very cold, yeah, it very cold, it very cold. Mais l'air moko ezalaka bien, fo malili ekota nzoto kakoli tellement na moi mosalaka, moi ebeti yo, réflexion makasi, mais oza bandenge ya kobima te. Yango moko ezalaka aire mo mpe eza important na vie ya motu, fo mwa malili ekota yo. Nake nanu napema mwa dimi na banda na kotravaille biloko mwa mike mike, parce que nde eza boye, bato mingi bazobengabenga nga par-ci par-là mpona badédicace ya moro te. Eza nango grave te, konta te. Toza na so awa na kati te, oza nimero ya Papi Kakol, oza nimero na ngai. So ozwi nga te, nasi boyi banimero mpe balifando, okoza mpe à travers lifando, tosolola biso. Mais en tout cas, nabengi na moro te, nakobwaka pas plus de 50 personnes. Il faut musique vivre, il faut bayoka ndula na kobeta wana. Po banda nabwaka 7 jours de la semaine, ela bino mwa basingle ya 4 titres. Mpona basingle oyo etikali, etikali moko ya Bologna na nabimisi yango te. Nabwakaki ya Bos Lufalanga, ya kobwaka mpe ya Ekapulusi. Sikoyo etikali ya Patrick Bologna. Boyoka oyo na beti, ezaka bocomprendre nzela nini nango okendele bino. Merci beaucoup bafan, merci partout bozali na monde entier. Ndenge ya kolobela te, nalingi bino ya trop. Bozalaka circonstance ya la vie. Naye nanu malili ekotanga mwa moke na kati ya nzoto mpo moi ebete nga trop, na travaille trop, odi na travaille mingi mingi. Et puis na baprière ya mama passer Mampata CDG bilubu wana, c'est-à-dire eza korajeunir, ezopesa makambo ya danse na nzoto. Nga mpena nalula nanga bio, bio ndenge place nazalaka. Et puis naye kosepeli makasi, namoni mpe mwana na nga kala te, Gladi azosisa na chik wana, fai na nga. Te Kinshasa asisaki deja masi akoma kosala na ye, azobondelaka lifanto mayelo azwi na États-Unis, aya nango ta na mboka, aya kosunga mboka esala bien. Oyebi, ngai nalobaki eloko moko, nayebi te, il fallait mpena gouvernement fallait bapense, bapensaki eloko ezala bien. Soki otangisi bana na bamboka oyo bazwi mayele ya mboka, bavrai mayele ya mboka oyo bazwi, so bapansaki mpe un jour banotable, baartiste oyo batangisa, kopesa biso baseva bana, topesa bango mosala, eza mabe te. Ekozala mpona intérêt ya mboka, mais mpona intérêt na biso te. Bana yango baliaka na bango, baza mituka na bango, baza na vie na bango ya bien. S'il faut dire la vérité, mais souci na biso eza relève. Tokovandaka boye te, tosepelaka mpona bato mosusu, biso moko totalaka lokola na film, eza bien te. Nayebi ke Nzambe akosunga.